Oui, nazo reconnaître que Myriam atindela nga 200 dollars. Myriam, merci beaucoup na mbongo otindela ye ngai. Moni ngai naza escroc te. Ndenge azofinga ngai naza escroc, naza escroc te. Franchement, Myriam, il faut abongisa eloko wana. Mbongo ya Karine Mokonzi ekomi epa Miriam ndenge nini? Merci beaucoup mpona question posé ngai. Moni mbongo ya Karine Mokonzi ekomi mpa Myriam ndenge nini? Myriam aescroka Karine Mokonzi mbongo. Aescroke na ndenge nini? Ye alobaki abokola Karine, abokoli Karine te. Karine abokoli ye. Karine aye poto, aye kobokola. Explique ngai, yo 200 dollars yo kati yango, vira yango na niongo ya Karine. Navire yango, nazwi 200 dollars ane na nko babelaka, namatisi voix na ngai. Miriam, moni ozala na vino mobimba moko nde naopupola. Moni vi na yo mobimba, Miriam, okobonga te. Mawa wana kolongola nzoto te, mawa wana kozala noni kaka oboma ye. Tolakeli yo, ngai nakolakela baforme nyonso. Moni ngai nakolakela baforme nyonso. Yo vi na yo loko oluki Karine Mokomi makambo, oluki Tendresse, okobonga te. Vi na yo mpe ndenge oza na poto wana, okosala eloko moko te na poto. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Personnalité TV, bisika nyonso boza. Eza humble servante bino Doli Akambi. Kaka nde naloba bino, Doli Akambi aza wana mpona kopesa bino banews nyonso, mpe nayaka toujours na source mpona kozwa bino bainfo vrai, parce que nalingaka kopesa na TV, nalingaka kolekisa na télévision eloko oyo eza balezondi te, oyo eza mpe na flutu. Nayaka toujours na source mpona bimisa eloko oyo eza vrai. Yango nde lelo na ye namona Grâce. Grâce oyo Miriam alobi ke aescroke 200 dollars. Toyeba soki eza vrai, aescroke Miriam 200 dollars, to eza faux. Ya bonjour, Gracia. Bonjour, mama na ngai. Oh Gracia, Gracia, yo oyibi 200 dollars ya bato, oyibi 200 dollars ya bato. Yo vraiment ozwi na mbongo ya bato, oke mpe Western, bapesi yo code, ozwi 200 dollars ya Miriam, olie. En plus ozowangana to ozo reconnaître kozwi 200 dollars ya bato. Oui, nazo reconnaître que Miriam atindela nga 200 dollars. Miriam, merci beaucoup na mbongo otindela ye ngai. Moni ngai naza escroc te. Ndenge azofinga ngai naza escroc, naza escroc te. Franchement, Miriam, il faut abongisa eloko wana. Miriam, mbongo otindeli ngai eza mbongo na yo te, eza mbongo ya Karine Mokonzi. Miriam nde aza escroc, oki? Sikoyo explique bato bana poto nyonso bazolanda biso, badiaspora nyonso, RDC, artiste aza na azolanda biso, le millionnaire emema ngani mpe azolanda, mpo bazolinga bayeba eza nini, qu'est-ce qui se passe, eloko nini ezoleka wana, vérité eza nini. Yo oyebi ke eza 200 dollars ya Karine. Mbongo ya Karine Mokonzi ekomi epa Miriam ndenge nini? Merci beaucoup mpona question posé ngai. Moni mbongo ya Karine Mokonzi ekomi mpa Miriam ndenge nini? Miriam aescroka Karine Mokonzi mbongo. Aescroke na ndenge nini? Karine Mokonzi, ntango azali na Kinshasa, nakobeta nduma histoire wana moke. Ntango azali na Kinshasa wa ba mozika, Karine Mokonzi apesi bango nyonso mbote. Moziki ya Tendresse Bibinga, napesi bino nyonso mbote. Basalaka lititiangi moko ke Karine Mokonzi asomba lopango na Kinshasa, bazopesa mpa Miriam. Miriam Mukinza oyo ngai na babenge Miriam Mukinza, lesbienne Marie Bongola, bando apesa Miriam. Miriam ntango azwa mbongo wana, Karine Mokonzi loko aza fi ya makolo pete, fi azwaka fi oyo ya ntongo, abeti babali ne, ake poto. Mwana mama, ntango akomi na poto, ayesi mokonzi, ayesi Miriam Mukinza: "Miriam Mukinza, libere nga bor na nga, disons mbongo na ngai." Lokola Miriam aza fi azwaka te, fi ya makolo kilo, fi ya muswamba, fi ya libabe, fi ya poka, nayebi te nakoqualifier ndenge nini, abalukeli Karine. Tout d'abord andaluka Karine akoma mwasi na ye, esimba te. Abalukeli Karini, akomi koloba ba bilobaloba moko, akomi koloba wana ti Karine abimi na ye. Ye alobaki abokola Karine, abokoli Karine te. Karine abokoli ye. Karine aye poto, aye kobokola. Explique ngai, yo 200 dollars yo kati yango, vira yango na niongo ya Karine. Navire yango, nazwi 200 dollars ane na nko babelaka, namatisi voix na ngai, tokolekisa no mituka. Bomona toza na kanda. Ngai na escroke yo te, Miriam Mukinza. Ngai na escroke yo te. 200 dollars yo otindela ngai, na lie yango mpenza na na Wester. Natala so nabima na papier ya Wester. Malheureusement abimi na papier wana te. Atindela ngai 200 dollars mpona finga Karine Mokonzi. Ye lokola azozwa mbongo, Karine Mokonzi aopanzapanza. Et pourtant nayebisa mpe Janvier, Janvier, omoni nga na peda lelo balati lobi na wanga na vie na. Oui, nga nango wanga na te, nga aza lokola wanga na te. Janvier, na obeta yo bien. Moni nde bosakanaki Miriam. Miriam atinda ye mbongo nawangani te, nalia 200 $ na nko, nakenda makolo na mibale, nake nazwi 200 $ wana mpo nafinga Karine Mokonzi. Ok, merci beaucoup. Moni mbongo tinda nafinga Karine Mokonzi, aya nde mbongo nafinga o ndonga lesbienne, ndonga Marie Bongola, ndonga fille ozwaka te, ndonga fille ya poka, ndonga fille ya muswamba, fille ya libabe. Nalie mbongo na nko. Nga naza escroc, ye naza escroc parce que escroquer Karine Mokonzi mbongo, aye nde escroc. Otika Karine Mokonzi ye moko arécupéré mbongo na ye, pa Miriam. Moni mo Karine Mokonzi. C'est que yo na bavoice na bino, mposo Miriam ababimisa bavoice, yo mpo otinda bavoice obandoli, kasi osengaki mbongo. Nakosenga Miriam mbongo te. Bongo akotinda 200 $ na pete bon ndeni? Miriam yana fille ya libabe, azoluka bato. So atali ke yo nde boye, aoluka ofinga, apesa mbongo. Nde apesaka Janvier, fille garçon litoi ndambu wana, garçon litoi ndambu Janvier nde apesaka ye mbongo. Lokola ye mpa nanga telke grâce ya avion rando songisongi ya internet, napesi 200 $. Nasukela 200 $ te, mpo naza na mobali oyo atindelanga mbongo chaque fin du mois. Naza na bamobali te, naza mibali oyo atindelanga mbongo. Ebongo so mobali na aboyi yo? Nga mobali so oboyi nga, je m'en fous tapi. Ok, na 12 heures juste, na 12 heures 1 minute, mobali mosusu aye mpe bazalaka ebele, baza moko te. Nga na mobali moko te. Yo koko gérer bango ebele ndeni? Grâce, grâce. École de tendresse ta, école de tendresse. Yo Janvier, nasi nazwa adresse na nasi na Janvier, nasi nazwa adresse na Barumbu, na flat ya bachel oyo ozovanda na oyo obeta yo. Omoni, tobimaka na yo, tobimaka kaka cadre bolingo. Nazalaka na soif, nauta komela masanga, soif eleki makasi, na bimaka na yo. À vrai dire, boye songa na telemi, grâce nde naza boye. Nakobima na yo te, nakobima na yo te. Nabima na okuta masanga, osukokaki mbongo. Seke ozalaki mwasi ya Janvier? Nazalaka, nazalaki te mpe nakotika kozala te. Nazalaka bale bale. Ah, boni boye kota kopesa Janvier gaz, Janvier gaz boye po mpo bobimaki na ye déjà, olobaki na sa kwiti. Ntango obimi na moto, oza mwasi na ye. Ye na violanga. Bongo ofundaka ye te po ani? Ah, parce que ezalaki na kwiti, tolekisaki yango bongo. Mais Miriam, merci beaucoup, continue. Moni 200 $ tindela ngai, nakoki so bakisa mosusu, bakisa mosusu, tinda su 400 $ mosusu, nafinga Karine. Mais so otindi 400 $, naofinga na Karine te, naofinga nde yo. Na promettre yo, lundi naoya pa na mama leki na yo, mama leki na libabe wana. Mama leki aza lelo tobi. Miriam afi mwa soni, Miriam Mukinza aofinga Karine Mokonzi. Karine Mokonzi aza boye, Karine Mokonzi alobi lobi lobi, mais biloko nyonso eza na ndako ya Karine, ya mama leki, eza ya ne ya Karine Mokonzi. Kiti mama leki na olalela, ya Karine Mokonzi. Mbeto mama leki na azosalema nyonso oyo baosala barapport na mobali na ye, ya Karine Mokonzi. Basali mobali ya mama leki na alelaka, ya Karine Mokonzi. Imagine na caleçon mama leki na alataka, ya Karine Mokonzi. Soutien mama leki na alataka, eza ya Karine Mokonzi. Nyonso eza na ndako wana, eza ya Karine Mokonzi. Nayebi so lundi na oya mpe mama leki na yo, nayebi so azozwa biloko ya Karine Mokonzi. Ndeti na de la presse akoti, nga mpe naza na kati. Yo lokobi okotinda bato bakanga biso. Oh, nasi nakota prison, nasi nakota prison mpe nde naofinga yo boye. Nga kutu kotia no teke, nakota prison dès que dossier ezokoma na parquet. Procureur wana tokobima na ye, aza mpena mobali na nga, mpo naotiaka mopende moi, mopende nalakisa procureur na mopende moi, mopende akwea na obima na ye. Mpe ntango obima na ye, aobalukela yo, ayokanga mama leki na yo. Nga so nafingi, okekende na parquet te, yaka tosila na TV. Ngai na bongo. Siko bosila na TV ndeni? Yo ozwa eda mbongo na Western, est ce que ezalaka ifo luka soda mpo ozongisa mbongo osili déjà? Nazongisa te. Ifo ngai nazongisa mbongo wana, azongisela Karine Mokonzi mbongo. Asa mokonzi, Karine Mokonzi asengi ye mbongo? Karine Mokonzi asengi ye mbongo na ye. Ye escroquer Karine Mokonzi mbongo. Ye nde eza moyibi, nga te. Mpe akeba, akeba. Tendresse aa moninga na yo te. Moni, Tendresse aa moninga te. Banda lelo ti lobi ofingi Tendresse, aa mokolo kotala Tendresse be. Biso baluba tokola mai mai. Yo oza mokolo ya Tendresse mosika, malgré oza mokuse. Taka fille aboma mobali na ye. Obike Miriam aza na fille ya libabe. Nafungola bino bien, tala, babenge fille ya libabe, fille ya poka, fille ya makolo kilo, fille ya moswamba, azwaka te. Eza na ntina aboma mobali na ye mao. Miriam, moni ozala na vino mobimba moko nde naopupola. Moni vi na mobimba, Miriam, okobonga te. Mao wana kolongola nzoto te. Mao wana kozala noni kaka oboma ye. Tolakeli yo, ngai nakolokela baforme nyonso. Moni, ngai nakolakela baforme nyonso. Yo vi na yo loko oluki Karine okomi makambo, oluki Tendresse, okobonga te. Vi na yo mpe ndenge oza na poto wana, okosala eloko moko te na poto. Oza mokusa, osala eloko te. Mpe nalia mbongo na nko. Moi 200 $ otindaki, nalia yango na nko. Banda lelo ti lobi soki otindi mosusu na kolia ebemba mama no na ya mama leki na yo. Oh, Gracia, tomoni Gracia apesi mot de la fin na émission te déjà oyo nyonso azali na mposa ya koloba alobi. Nasengi merci na bato nyonso balandi la personnalité TV. Nayebi émission ezosepelisa bato nyonso baza partout dans le monde. Namoni papa na ngai Aimé Mangani kuna, le millionnaire, bambote ebele. Mama Doris Lema, la personnalité, babi fumu na gaz, mare boss, mama, mama, mama moko malamu, place oza, bambote ebele. Namoni lisusu Jili Wata, balobi mwasi kitoko kuna na kati ya Londres, zala toujours yo. Balobi legende papa Luyeye kuna na Brésil, Raoul Opango, Jonathan Kinkela, la mangue mire na Paris, azalaka moko pebi mabianga. Nabosani te lisusu mon cameraman na nga oyo azosala ke nazala bien, oyo bozotala image oyo eza bien, eza clair, ingénieur Meti. Tomona ya prochain numéro, bye.